esprit est solo lana esprit nzoto ekoi ko solo lana esprit te neti ngai mutalibo ma pesa nga message nga penda mutalibo ma penda a bikolanga pe mutalibo mana na kutana na trois places différents mais ayib saka maka moko le même jour ouais quand le même jour kota ki koma 15 jours na mona ka fumuki mangu na moni mama ki prend vita mais yesu oyoyo na mona kuna yete o bakosa biso na ba photo bakosa biso na église catholique mais bato ebele pe bakoy ko benga nga liboma Nzambe molimo na nzambe talisaka mutu likambo ezo sala mana o esamitina o ni sala c'est que ngana pesa ka deja message non likambo sala miti nzambe la penda na église nyo so o to biso to be église nyo so tuna zaka nganda mo molimo mais mukolo moko ekuta nga na église ya ma ya mo carmen ya mama ati église ya mamu langi mukomo so na lamuki na butu nonke ko se soulager na moni fumu gimbangu Fumugimbangu o ala taliputa na kata chambre nanga en plus ma kolona ye e tuta mabilité tangu na boya kina kutu koloba mena coach na kio super mais tangu na yo zonga na kutu sika za laki a coach na mire mais na mire wane sika koti moyo to mona pena di kolo mais ko na monya ngo fara fara po na tema boko na ngabo e du soli éclairage wane du soli mo kolo mususu na zo lota bible langa na fulu na zo landa bible langa na di bible langa e kime kimi te peke na fulu e ko tombe pe église ya mamo langi to kota ka dimanche na 15h to bandiko ki l'église to komi pe liboso ya église ya mamo langi Bible langa pe etambola ndenge na monaka na ndoto. Me na landaka te na koti pe na kati na eglize, po lishu moko zaki wana lishu lokwa fulu. Eke pe tambola ya olandi, kaka nde sala maranga. Bato bako pe ko filme ba filme, bato pe bako ki ko kamo ba kamo. Me na koti na kati na eglize ya mamo langi. Tango to si si ndenge to zonga banda ko za na pokwa, bo sa la prière ensemble. Mutu na mutu soka oti kala se du stran mais tout ça prière ensemble na zo sous bible ya ndeko moko nga na koti na katikati na bandi opesa message na bwa ka sous bible na mona ki pa invita pe na danga ki pa invita trois fois mais na ebi komune na mona ite mais na moni ka ki pa invita trois fois c'est que ye azo ke ndaka avanga koto nga na lingana ki ma ye deja okoma Sona nina ki maboya komi place wana. Sona nina ki maboya komi place wana. Pe porte fongwa mi na keti na eglise ya molimo. Pe kobwa ke langa maladi ya mbasu. Na vimba na koma lokwa njoko. Ava ko davi ma lokwa njoko mena lila ka pasi njoka te pasi na kati. Ba ke na bopitani makambo ebele solution ezate. Te ko kuta na Yesu na ngunza moko. A ebisi grand sœur nanga awa bukanga ba telephone. So bukangi ba telephone te bo mimi mwana bidon hôpital c'est que tonga libosa okufa. Bon mimi na église ya bangunza ya makelekesi wane kutinga na zemi ba mimi biso na église ya bangunza ya makelekesi tangu tozo kota ba protocole biso to benga bino ba tu benga ka ba se biso to benga ka ba sécurité quoi bala moko chef d'antenne aye liboso atelemi alobi ke mwana mwasi ba bwakela ke maladie fois ça la 10 jours mais le 15e jour au kufati Faut que tu aies un téléphone pour que tu aies un service. Tu as un cérémonie, un service. Tu as un ingéta, malade, tu as un tâche et tu as un loco. Bon, mon ango. Tu as un penja, tu as un loco, tu as un monoco. Il faut que tu aies un seringue, tu as un bendi, tu as un pinga mai. Pe mwana na libuma bujarate tangu batindi biso na hôpital ya Baki ya Kitona esika ba soda ba kina formation toko kuta mutazaki na salle d'op depuis 9h a bimiso ki 19h son na bo sanité mais siko e bande ko kuta na général Mustafa yende mutabande ko kamba mwanda abi mwana o bo koti se na bureau na ngana salle opération même na bureau to kote ba koti sanga général Mustafa mutasala nga opération na mesa na ye ya bureau er ba si sing opération nde na yo ko kota koma na komana yoko kote 15 jours fumukimbango kana bando ko finga suna mama ki pa invita na ke suko kuta na bango pe na mongonga zambe pe singa message pote ya ko kangola pe ya ko bikisa pote ngata na zaki mwa mukia partia neva na ko sambila mai will mutabeli abiki nai na ko ki pe ko mona mutu lelo na kata lepa ko muta okufa me na pe si pe message na pe za la musi mama na ebc o muna pe na tonga muta kufi meme kuna libota na ko mama ba suna zaki ndoki meme mama abi yo ndeni no mona kama kambo deja Non, les salamités, le jour où on peut, bon, la moukanaton, beaucoup de bébés, c'est que Yosa Kindou qui est conscient. N'dengue tout à la cana gouvernement, moi, gouvernement, pas boutou et zabongo. Mais ce que tu coutis, ma chef, n'est pas ma chef d'Aveni. Ton moni neuf fois, ma veni, ton moni ce que ma chef n'a bango, y'a ma veni ou en est boutou. Mais ma zo, ce que moi, ma maman, ma commissaire a vu en boutou. N'est ma maman, zo mona, n'est pas peine au mona. Maman a vendu en gaba, n'a quinze indiens au carandé, maman moukanza. Et c'est l'autre, ça va tout, ça va solo, oui, vérité. Ce que tu as surtout qui, dans la gang, maman, maman, a bien la chambre. Ce que maman a comme le roi, c'est le roi.
tangu to bimi di susu na koti na koma na yeko mwene sufu mkimbangu elongona ya kimpa mapesi nga message pote ba minga nga baloba kike mwana zana di bumu au bujete akufa mena kana zala ki nango bako kwa sala nga operasyon te po ba zela soki na yoki biende bako yiko operenga mena sope ba operenga na obo tali sute total saka batu esa bo solo bo ebibirite mena mkolo nga na bika kana koma mwana nga pe na di bumu abuja pe na kena na bota ye ba mwona ye na ni mikrobe suko nzambe abombe la kaya wapi po ba tofili ba nga kitanga na di bumu ebi mana de matama oyo ebi mana muna wapi matama nanga o batobola ngondenge batobola kalilala na boete me bakoti sibwe suko menzambe aboti singa ngomisuni o katika po isala temone jinanga elelo nana koyolo bateke na muna fumuki mbangu pe anatika kako muna ete suko na muna ka fumuki mbangu na muna ka yeya kimpa seke na o ngana sala ka ezaka bangonde mutu batuwa disakanga po ezane bele libanda mboka meme na mboka na biso Kongo bako kwa benga mama kitambala te au moment mutu mususa bosa na sele rare eh maman ki pa vita eh na bosa ni maman ki tambala ah maman ki pa vita nazana don ya prophétie nazana don ya kolimbola bandoto nazana don ya ko guérir nazapi na don ya ko traiter mutu na likasa nzi états unis solution ya ba problème c'est que nyonso wana elongo na batata ba pontulende elongo na bankulu na tata mokina nyonso na ntila fumugi mbangu bango mutu ba pesanga nga pena na monaka église totali susu cimetière yango mi balaise siko eza sacré atele mi lokwa ya kimpa yekutu batumba ke na mbanza Kongo bazu ba koni ba tse batumbie hein suko ngai pe ba kotumba nga lokwa batumba ka ya kimpa pe na kolo ba vérité otika na bosola ta botieli nga ba masasi osata mokili bo bomanga me na lobi oza bosolo kambe beba po ko mona batu ba uta na kambe sika moni mo santu bazoya me mutu ke baluki ba maya kamba ya 25 litres tika li me batu ba dai me bino be ngo lie saint suko tango muta uta sika moli mo santu moli mon nzambe il fallait que ça bon le beau voyager te pour na moni ma belle boso to bika na ba parabole ingeta matonto cimetière église isa sacré ouais église ton dimi oui cimetière par rapport à nini ingeta tu crois que ça va na nzambe yo ingeta neti biso penza il faut qu'on respecte milimo pour te milimo wana pe ebundela biso bitumba eh ba yebisa ki bino alliance moko ezate na bato bazana bomo ina bato bazana kokufa ba na alliance moko tinjo kate katu lokuta soko zongi kana ba église de réveil oyo ka ba bela dje de Isaac dje de Jacob nzama Moïse pitié baza bato basala ki bikamo na Israël me bazana bomo ite bakufa bodora ka bango bongo nga siko soki na beleli bankulu nanga na beli ki bonzambe na bobengo eza kinduki esika ba bungisa bino nzela na kacha cimetière muto koiko matalikola tomba muninga te so senge milen voté pardon te muto koiko matate pote eza mbetu na biso nyonso pote yo likola mbetu na volala o matana ba sapatu te cimetière esika eza sacré pote na kati pa cimetière moi c'est en ba période na ki moi ça ko ke cimetière te na uti pe ko bimana mobali to soit disant mobali lelo batu bakwe okunda na bangonga pe na kota te so na koti yango bomuna ka ke bakside salami bino bolobi mutu akufa ki yenda za makina makasa memina batu lokuta mwasi wazana ba periode ki bomwasi akokota cimetière te yango zo mona lelo pote bakoko na biso akala bazala ki abaluki na simandaku abuki makasa ata mutakufa ka chebwa che inche et tout ça va tout mais bako kona so ba botana ba césarienne té mais le to ko mona ba ka césarienne et ou tana ba cause wana même na kati église na yo moi ça za na ki ba règle ko ko tana kati église té a même mpoka a même pe botutu nyo so to bo sala ki na mukola na nzamba yo ki té za ko ya yo détour église mais ce ko passé ko lo bango ta ba ka za ba lié za condamnation kata pona nini l'église na ye ba jeune fille to ba mama ba cause le kana na ta na ta 50 personnes ye mukola na ko tsambo na magasin té Love is crazy, love is for me. Dieu, na pesibino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa, naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour nous représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté to za nango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté o futela bana Minerval pour to chute au bandaki. To pesa ki avance mais tikali ndambo.
nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond-point ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai. Pona bande ko langa nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka. Ce qui est simple individu, nandimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'état s'est décidé to mona souba fazer na nzelate. C'est difficile ya osala ngonga moko, c'est pour ça na zo lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka. Référence ya monene tukangamina université kimbangiste avenue kombo nango eza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Shalom, shalom, peuple de Dieu de partout, vous qui suivez cette grande émission, la radio chrétienne avec Yves, Ipantos, directeur d'info, là, avec la série continue, toujours dans votre chaîne, super promo, Dessa 43. Voilà, nous sommes déjà avec Mama Kitambala, Mama Kipanvita, comme vous le savez très bien, mais que le moins ébélé, tout le monde est sous-souté, nous avons un ingolo encore, tout le monde est là, Mama. Bonne santé na yo. Bien Angola tata. Ningeta matondo tanga soto tata sabana nzambe to bimvuluzi kimbangu ngona yakimpa badanji. Ningeta seke mala mwezali. Moni mikolo sambeli mwa migite vimbil susu benene. Te matondo tanga soto to lobaka to sambela tanga soto petro bakira to bikola. Seke o santé ko yuka ngati tanga mupipa fumu kimbangu. Eh bafule linga bela mupipa basoda na mikuso batabwana mvuluzi ya bandombe. Ingeta. Talaga nesi vineni teta teta munene. Eh ata mazemi mikuso mazemi munene. Eh izaga ipakula mi ya bakulu matondo. Ingeta. Mama Kitambala ozali mutu oyebi spiritualité pe mo ebele. Oyebi bokoko ebele. Alors, izanga bande ko mususu lelo babeta kali solo ya bande ko baza sacrifier. Bakufaka Bibien bena bango za kana bandeko mai misu zotanga misusu ezala bandeko matoyi na bango zo bimisa makila misusu munoko makila misusu bakufaka azolela misusu munoko polele misu polele. Je sais pas, est-ce que ma babibembe ndengwa ni za batu bataka sacrifier na ito kele direct po batu na misu ta de question ezala ka ndenge nini soki mutu akei na sacrifice ape akenda kosala nini na mondo ya kenaka yuza na spiritualité pe bokoko. Ingeta matondo eloka total sabana nzambe tolobi fongola meso mwene kokanga misu bayiba biso ya biso ebele bato bakufa kana kawana eza bato eza na ngoli wa nzambe te mutu musu ko omuna kimakile bimena matoyi e bimena zolo. Et c'est le cas qui va bêcher qui bota. Mais à qui était? Au moins que, bah, sans moana, bah, qu'on s'appelle Moutouna mort qui m'a zané, y'a beaucoup faté. Y'a un essai avec Batumissus où il faut qu'on ouait là-bas. Au moins que Moutou a couffé n'a été, mais Batumissus ou quand il s'en est, au moins, Moutouana qui mais n'a bisou Batakimpe fait ouer la rapé. Pour Aza quelque part avant, dit, bah, là qui s'est payé, Yuan, Yanguana, mais non, bah, l'y était, non, bah, boumi était. Ce que bateau babi m'a rappelé être maquillé dans le sol, kufi na munoko eza mutu akena sacrifice mais to lobakango kende muta kufi na liwa nzambete jama kokika mamoka kende et popote mikolo tata tinda na sena mwe kokite c'est que abana ko tambula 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 timi kone ko kasima pe azungi na matondo ingeta mais ce que sala manga ndini abima na famille abima na quartier akutana na connaissance ya ye moko ou relater bango histoire naza place boye muta salinga boyeza kingani. En fait est-ce que wana ezala ka bango ba e wana ba kenda ou bien ezala esprit moko relati ebimi na nature boyende e betakali selon et loka tota isa bana nzambe to lobi to linga bosolo boye bi vérité pote bana ebele ba bunginzela bana ebele pe a cause peut-être ya ba prophétie ya ba message ezangisa pe batu misu moye ba ke église ezate otu na mutu musu na sambe la wapi ona vana kana ndako lo tota isa ka bana nzambe muto akufa okoyi kokutana na ebo ete na nzoto po ozalate ba kosa
mutubina kufa kufa to koko na biso kufa ka to papa na biso kufa ka to mama na biso kufa ka suko na obi mana balabala penda bo ina kuta ni ne fara fara yo pesa nga message mwana za mason ita lokuta ko bina biso to ba bina ki za lokuta ko te esprit e solo la kana esprit nzoto e ko solo na esprit te ko te nzoto na biso tango nzoto te sumu kaka mais soko kuta ni meme ina mutu ya kufa bo e pendo leki o senti mutu kufa fo bela so zongi na ndako fo bela. C'est que tu as un autre qui est tout molim, tu as un molim. Et là, on sait que tu as un molim, tu as aussi un molim. Et là, tu as un molim qui est un molim qui est un molim qui est un malade, mais tu as un molim qui est un magie. Mais tu as un molim qui est un molim qui est un pongi, tu as un molim qui est un molim qui est un molim qui est un message. Tu as un molim qui est un message. Total, il y a un solo de vérité. Mais il y a un peu de papa Yves, ton maman qui t'a mal à couffir, papa Yves, il y a beaucoup de maman qui t'a mal à faire à l'okuta. Et tu as un peu de bateau pour distraire les gens. Message de Moutalibo, ma personne. Il y a un peu de Moutalibo, ma personne à Bikolanga. Il y a un peu de Kabelo. Si on a commis la messe à Moko, on a fait sa cria Kabelo, cria papa Singambon. Mais Moutalibo, on a fait trois places différentes, mais il y a un peu de Moko. On a fait un peu de Et puis, oh, et puis, ça se Moutou, bon, le bon, mon antique, le cabelo, y'a le couté. Eh, t'es là, moutou, t'as un bagarre, t'es corps rebelle, boyé. Moutou, t'as un macabre, belle, boyé, t'as un cosa, t'as un distrait, t'as un cabelo. Eh, alors, moi, place, on a ton cas, t'es au sous, à l'obisolo. Eh, t'es là, moutou, si moutou, t'as un peu de temps, y'a moutou, t'as un simano, t'as un travailleur, t'as un bon, y'a un ango, mais y'a un cabelo. C'est que t'as commis sous côté, moutou, n'a coûté à trois places différentes, mais à l'oubana, quand même, le moment. Les mêmes jours. Ouais, quand les mêmes jours. Mais, na suis sur le cabelo, je suis na le sac, je suis sur le zongi. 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 Je suis Azoya, tant Azoya voisin abisso. On est à la base, il y a un système, il y a un moustiquaire, il y a un bacaboulara. Locataire, on a un popola. Bangouji. Tu crois, Ebisina, Dana bela moto na nzambe na zui na nzobe la moto na nzambe etumba ezikisa moto na nzambe mais noko na biso azwa simba boy azwa putulu atenga boy ayebisinga ah bonga zana nga putulu pamba siko putulu atobwa kila moto ese kuzika pote na za putulu mais nga na yaki na sunga ser nanga atikali na bana bo fele bele na libota yo boy nga na pesa ser nanga mbongo mais yebaka yo pe na vina yo okozwaka kana nzela nzambe na nzela kisite na nzela ninite kote nyonso to lingo kota so ezanzela nzambe te osuka matondo omweke muta pesi yo eza message ingeta mutu akoyeko yako lotisa mutu omuni ndenge na zabwe liwa ona kufi eza liwa normal te to babumenga kubuma na ndoto mena fara fara boete mais il y a une maman tozaki lobi yo c'était na Selemba akine église moko bien ngombonge to suki sion kande ngona kuna soko zana ndekwa kufa ba mort subite ozana mutu oyo peut-être a zaki na message a ko pesa bino ma pesa rate a kufi bongo ndenge mama na biso pe siara bande ko sala ndekwa kufi e a ko solola na e pour que boye ba nini en fait ele ka kina liwana e mama beti li solola lobi ndeko mo ka kenda ndeko na e propre ki na eglise wana a koti babimi sele mobali nazo mona physiquement zoloba na voix na ye abisi tina kufa kingandi kingani malaba nyongona nga kende bisa bango kinga na tindi place boy na bank boy na tika mbongo boy yo yebakate kinuso wa mbongo na mwana mwasi alili alors et après quelque temps akepe pa mobali ba ndeke ba kamade ya mobali na ye abisi bango pe oui effectivement tona ba nyongona yo yebango ndengeni otatikela nga lettre na ndako na mwana ndi mikolo ya ona iko yipsa bino ke ofuta banyongona pona bana oya tikaki voilà mais après ndeko akome na moi akome mona ba mystique ko moya na ndako et na minute to sur la bazane église mona limité bazo délivrer ndeko nebité ko mona mutu abima
apparence té ndoki ya pe magie ouais babilo ko na mingi pe ba musulman ba sala au monde na kata temple moko boye ba beleli au monde ba voix ikomo lo ba ikomo pe sa message o tota isaka ba to esa bo solo boye bi vérité même ya ndeko uti ko tanga ya mwasi tota isaka ba to esa bo solo lokuta akuta na na ba to ba kufate ba pe sa message lokuta biso to ba ta ki mpeve ba ta molimo na tota sabino ki na lobi bituma molimo ba bunoka na molimo. Aïe, ya musuni pe babunoka na musuni. Mais ndoka te musuni na biso et tout et ça biso be rare. Mais molimo sel sa mutu rare te. Muto koyo kozala peut-être vendu au lali ozomona lokolo bimi. OK ko bundela mutu moko oyo zongi. Mais na fara fara ndenge soit disant bande ko na baloba ke to kuta na na batu bakufa ba yo pesa biso message. Ta kutu ye a telemi azo pesa message we lokuta. Et là, quand je suis un pasteur, je suis un prophète, je suis un prophète, je suis un mambiku, je suis un mambiku, je suis un mambiku, même Yesu kutu ye moko. Je suis un film, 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 je suis un message. Je suis un film, je suis un film, je suis un film, je suis pote yemo kuta kenda kama yoka mongongo nzambe kama mamona ete ti babaka ina ikuluzu nde batu balobaka amona Yesu nzambe te mayoka kama mongongo ya swa za tatana ye total saka batu eza bosolo bwe bifirite voilà. Est-ce que landi ingeta mbuta merci mais maintenant to li to yeba na bandeko ba kutana na ba situation wana ba mona batu ba kufa na bandeko yo ba solola na bandeko yo bazali ba we. Est-ce que maman qui t'a mal à pas que l'on la moulu mouza katina bango? La prière n'a pas mouna yo n'a dingue na yo yo pina ou l'ongoli mouli mouana neba de comme soit ça. Ah, matondo total sakaban en zambé ou za bosolo bébé vérité. Tu es biké et l'ongona fumukimbang ou na délivrance en moutaro kangoulam. Pour t'en zamba le bara on est sotaré fait la bisou et malam ou l'on gaza partage la bisou et ma baisa condamné. Total sakabatune ou za bosolo bébé vérité pour t'es ébélé babounganzela. Et nous avons une émission qui est émission qui est une papa Yves. Tant que nous avons 15 jours, nous avons une maman qui prend mais il y a des gens qui ont été na photo, qui ont été l'église catholique. Mais ils ont été en Liboma. Ils ont été en Liboma. Mais ils ont été en Liboma. Ils ont été en Liboma. Ils ont été en total saka bato eza bo solo bo bifete sko nga nzambe molimo na nzambe tali saka mutu likambo ezo sala mana o esa mitina o ni sala c'est que nga na pesa ka deja message non likambo esa la miti metton likambo esa la ma peut-être ba komisko ko ya ko tuna total saka bato eza bo solo bo bifete matondo merci beaucoup maman qui t'embala toujours directement pe na témoignage le cola déjà au coach sungi bisope na des importants témoignages je me suis lelo donc c'est sûrement muke lo ya koma na yo. Mama, okuta koma, nini en fait monaki pour que relater na bana na nzambe ba otala biso na bandeko surtout ba otala biso. Matondo matondo to songa sika lokumi pa nzambe. Nga lobi ke na sambe la penda na église nyo soe. O to biso to be église nyo surtout na zaka nga nduma molimo. Mais mukolo moko ekuta nga na église ya ma, ya mo Carmen ya mama. Mama o chokufa na bosani, mama Langi. Mais tango ekuta nga na kati église ya mama Langi. Comme ça, on a la mouki na boutou, non, qui est soulagé, la moni fumugimbang. Fumugimbang ou à la taliputa. Nakata chambre nanga. En plus, ma colonaye est toute ma belle. Tango na boya qui n'a pas de coloba, mais la coach n'a qu'au soupa, mais tango na yozong, la coach est si kazala qui a coach na mire. Mais la mire ou an est si ka coach, moi yo to mon appena di colo, mais ce qu'on a moni en fara fara. Pour n'a tiens ma boko nanga boue douceoli. Éclairage wana douceoli. Premier message, mais na landa qui gratte. Mokolo moussou, na zo lota bible langa na foulou. Nazola na Bible langa na Bible langa ekime kimi tepe ke na fulu. Eko tombe pe église ya mamo langi tokota ka dimanche na 15h. To bandi ko ke l'église to komi pe liboso ya église ya mamo langi ya mo Carmen na Prasia. Bato bazana soyo ba oyeba ba référence na zo pesa. Bible langa pe etambola ndenge na monaka na ndoto. Mais na landa kati na koti pe na kati l'église police moko zaki wana lisho kwa fulu ekepe tambole olandi kakande sala maranga bato bakwepe ko filmer ba filmer bato pe bakoki ko kamo bakamwa mais na koti na ka na église ya mamo langi tango to sisi ndenge to zonga banda ko za na pokwa bo sala prière ensemble mutu na mutu soka oti kala c'est du strain mais to sa prière ensemble na zo sous bible ya ndeko moko nga na koti na katikati na bado pe sa message na bo ka sous bible na mona ki pa invita pe na ganga ki pa invita trois fois mais na ebi komune na mona ite
mais na monika qui pas vite qui pas vite trois fois c'est que y a zoke d'accord avanga kotonga na lingana ki ma y déjà au coma. Sona nina ki maboya komi place wana. Sona nina ki maboya komi place wana. Pe porte fongwami na keti na église ya molimo. Église wana ezaki na quartier moto ande ko benga Buranku. Ta una kimi na kati ya kilongo wana, muta bana ko kamba kilongo wana komone ku dianganga. Siko ta una kimi na kati ya kilongo wana kaka teka bi. Mbala moko na zwi maboko na nga. Na tse yango boye na kaboli lokola est et l'ouest et nord sud nepe batu na kati na église bavanda bavandi boye bavandi ba msuba bavandi bavandi c'est que mutunyo soto soka kimpeve ta télé bazu kimpeve mbala moko chef spirituel wana télé alobi mama nguya ayeko visiter biso maintenant on a six ça qui nanga pe na kitan na bimisu na bandi nanga soko finga bango wana première on a zo bakendenge tata moke na nyoso o aleki sanga na njela fumuki mbangu mais eyo koko matozo ke na témoignage za mulai metozo kata katanda mnda mais eyo koko mesu tang moko ba eko bwa kilanga maladi ya mbasu na vimba na koma lokwa njoko avaku da vimba lokwa njoko mena lilaka passe njoka te passe na kati ba ke na hopital makambo bele solution ezate ba eko bimisanga na frontière ya yash tang to biminga na grande sœur nanga te eko kuta na yesu na ngunza moko Aibisi grande sœur nanga awa bukanga ba téléphone so bakangi ba téléphone te bo mimi mwana bidon hôpital c'est que tongal bo so kufa bo mimi na église ya bangunza ya makelekesi wane kutinga na zemi ba mimi biso na église ya bangunza ya makelekesi tangu tozo kota ba protocole biso tonga bino ba tu babinga ka ba se biso to benga ka ba sécurité quoi ma ko ko yebisa shiko bolandi mututi bokati ne tio se bozo continuer kaka kasi bokota batala yo ko yana biso zaki suna mwana ngala mukonga longole atieli bosa kasi baolo bala mwana mais a comprendre ka bato ngoba continuer ko loba se to mandoko tamba na ba esprit to ye to vandi babisielo ba yeli boso ngana tie maboko boye sielo ndo bani ah ba mambi kudi na loba ma profete te mambi kudi ingeta ba mambi kudi na biso ba ye na teka maboko boye bako kai ko profetiser ngati mbala moko chef d'antenne aye liboso atelemi alobi ke mwana mwasi o babwa kila ke maladi fois ça la 10 jours mais le 15e jour au kufati pote na nzela na ba tebele fo bakangola ma ba bando sanga ba cérémonie ba service to balobi ingeta malade taki na kati e komi na komi lokwa njoko bo mona yango na komi penja lokola njoko miso e fonga nga monoko il faut na melama iba zo seringue o ba tobolaka mutu ba bendi ba pienga mai pe mwana na libu mabuja kati tangu batindi biso na hôpital ya baki ya kitona esika ba soda ba kina formation toko kuta mbuta zaki na salle d'op depuis 9h a bimiso ki 19h son na bo sanité mais ce que ebande ko kuta na général Mustafa yende mtu bande ko kamba mwanda abi mwana o bo kotise na bureau na ngana salle opération même na bureau toko ba kotisa ngai général Mustafa muta salanga opération na mesa na ye ya bureau er ba si sing opération nde na yo ko kota koma na komanda yoko kote 15 jours fumukimbango kana bandako finga suna mama ki panvita na ke suko kuta na bango pe na mongongo na zambe pe singa message pote ya kokangola pe ya kobikisa pote ngata na zaki mwa mukia partie ya neva na kosambila mai will mutabeli abikina yi na koki pe komona mutu lelo na kata le pago muta okufa me na pesi pe message pe za la musi mama na ebisi o muna pe na tonga muta kufi meme kuna libota na komanda basuna zaki ndoki meme mama abi yo ndeni no muna kama kambo deja non ne salamité le jour le bien on peut bon la mukana tonga beaucoup chez bembe c'est que yoza ki ndoki est conscient mais et ko sala na lobi na zo kende congé na congé na nga na zo kende nzambe soki eza message to ezanga na za mosani na yo na linga sikanga na ko kende congé loti sanga ndoto moko na mama o esika na ke congé mais to ko mona to suivre message moko na mama na biso mibale to ko mona ndenge to zalaka na gouvernement moi gouvernement pa butu eza bongo mais ce que tu coutis bas chef n'est pas bas chef d'aveni ton moni neuf fois bas veni ton moni ce que bas chef na bango ya bas veni wana ya butu mais bas autres ce que moi na maman na bas commissé avion butu ne maman na zo mona ne ngapé na omona maman na vandi na ngaba na kinzenge ngo karande maman mukanza et c'est l'autre hôtel ça va tout et ça bas solo bas vérité ce que tu na sutuki na gangi maman na bim na kata chambre nae ce que maman na komi le roi kopi kulanga akomo basiko makambo ngana moni omoni ester omoni ba nombre ba ndoke omoni nga siko pona pesa na loba na kokate na banjo lela kaka to eto leki mais siko tangu to bimili susu na koti na koma na yeko mona sufu mukimbango elongona ya kimpa ba pesa nga message pote ba minga nga baloba ki ke mwana azana libumu a obuje ta kufa mais na kana zala ki na ngoba koko sala nga operation te po ba zela soki na yo ki bien de ba ko ikopere nga mais so pe ba opere nga na obota li soute
total ça va tout et ça vous solo vous avez vérité mais mon colo on a na bika kana koma moi on a pe na liboma abuja pe na kena na botaye ba mona na ni microbe ce qu'on nzambe abombela kayo wapi po ba tofile banoki tanga na libumu et bi mana de matama oyo et bi mana mona pe matama nanga o ba tobola ngondenge ba tobola kalilala na boete me ba koti boye ce qu'on nzambe aboti singa ko misuni o ka tika po za témoignage nanga ya lelo total saka bato ezabo so bwe vérité mais Yesu oyo bakosa kabino wana opeti lelo bato babamana bandaku Yesu wana te ngana mona matondo voilà Ingeta. Mais avant que na Yesu wana na mona te bon iza yete obiso to monaka mais o mona ki papa ki mbango ningolobi o mona ki mama ki pavita o mona ki pe Yesu oyo bi o mona ki alors kinene biso molo molo Simo Kimbango, donc Simo Kimote Kimbango, Fumo Kimbango, yo monaki, en fait, au monaki a eu ce qui est nini, et puis il y a une forme nini. Ingeta, total sakabana nzambe za bosolo bebi vérité. To koyi kolbate ke mutuma akoti na kati ya bisa bandina okote ya. Na opesa réponse mais inata sa batelo moko. Abandi maman okote ya na kati na bisi. Ali asilisi alobi amena mena komo ba yo frère. Ndio za bo nzamba la kisinga ipo na yo. Seme autant boy na kosa. Oh yo yo frère, obandi ko détail o zapote ndoto na prophétie eza vie ya mutu. Ndoto na prophétie. Okoyi kota la mutu nino nga na koyi ko betele ndoto. Mutu nino nga pe na koki ko betele prophétie nanga. C'est que mutu mususu pe nzamba za nzamba ordre za nzamba les autres te. Mutu koti na kati ya bis o prophétiser ata 10 personnes na kati ya bis. Wana eza mulimo nzambe te po mulimo nzambe za na ordre. Po eza secret ya mutu. Et l'autre, tu dis que tu as dit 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 que tu as au monaki papa fumu kimbangu ayeb sakio nini après ça un message belé yango pe ba message yango ana lelope batu bazo kangolama lelope batu bazo bika pote ingeta soki to kitito lobi ke nzambe apesio don apesio message c'est pas nanga nazana don ya prophétie nazana don ya kolimbola bandoto nazana don ya ko guérir nazape na don ya ko traiter mutu na lika sans États-Unis solution ba problème. C'est que nous sommes là, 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 même à la carte, c'est la moi. Tu vois, et n'a message, je vais ma jeune fille, nous sommes maman, nous sommes tous surtout dans la basse. Moi, je suis là, je soutiens à yo, fongo dans la carte, je soutiens Zalaka. Atati le salengo zo soutien na yo to bo na kati okokuta wil moko eloko mo ezana kati wana yango pe ememi la batu ba concert yango pe ememi la batu ba femme de nuit yango pe zo memi la batu ba malade ebele na kati anjoto meme ka na kati ba soutien wana ndeko no sota zo mo na ngai yo zwa kaka soutien na yo balola ngobe na ndinga kati pasora na kati tala na kati o comprendre o mona liquide na lobby total saka batu za bo solo banzela fumu kimanga bisenge bele fo na kangola il faut na bikisa pe na panja o ezali ba serviteur a satan yango na lobango. Ingeta matondo. Yesu nini oyo monaki ya forme nini? Nga pena na mona nga Yesu te na ta saka batu za bosobo e vérité. Pena mona fumu kimbangu ya veste te na mona de fumu kimbangu ya liputa. O total sa batu za bosobo e vérité. So ba lu papa na mumbele. Te kasi te o moni batebele. Papa moya mumbele. Eza bilaka o fumu kimbangu aloba. Tozana 2021 to kokisi un secret. Ya maloba mvuluza lobaka mais ma message au papa ça ka to mona epi epidémie to moni makamwebele peut-être on est surtout dans un hôtel sabido na lobi que to zo mona mokile za nakati na tourbillon to zo mona likole za na signe rouge na be mission même to ça noto lobelo makamboyo pe na yoko lobale susu to mona les susu nzambe moli ma hôtel sangai ke bakati drapeau na biso Congo to ça les missions opeka na yo mais mutu susu nzamba lobalo lengebele bato musu bokoyi ko comprendre yango bato musu bokoyi ko comprendre yango te mais so pe tozo mona lelo te bazo linga bakata mabeli na biso ya Congo po te drapeau ezande oyo ezali mabeli na biso ezali oyo ezali nyonso ya biso mais molimo etali sanga bakata drapeau na biso ya Congo mais na pesa pe message ba message nga na pesa ka pe meme yo moko obi mama moko za na États-Unis abi mama ki tambala azataka ba message ebele po na mboka ni Congo
maboya kakoloba yeba isa ke nzambe obete fimbu kekele otuna ngongo plein de missions na bi lokwa ingeta nga skuna binaza mama molimo na ko ikopesa message e ko sala bana nyo surtout ba ozwa ngo penza na valeur c'est que na ko ite ko bungisa mitu ya bato nzamba lobi a revela ka ozo salama na oisalamite na o ninge salama na koma fumuki mbangu total saka bato ezabo solo boye bi vérité papa Yves mais pourquoi maman Kitambala azalaka vraiment vraiment na basene nzambe mususu tende to yebike lelo ba pasteur ba prophète ba sapi ba miracle ba délivrer pe bato mais maman Kitambala ninga ko ndima jamais basene nzambe yebite en fait ondima ka bango te pourquoi na lobite ko ndima bango te po mutu na mutaza na alliance ne o basala na nzambe mais total saka bato eza bo solo bo yebi vérité to ko yiko zala na 100 pasteur mais to ko zaka na 10 ya malam non non tano surtout baza mabe poso otalika bango kuna eke ba poison otalika bango kuna ba komanda ba double simi na sima otalika kuna bangwana mtu bazo boma ba komisa eglise kwa royaume so tata longwa tiki mwana so mwana longwa tiki koko ndoka te eglise eza pola mutute eglise eza pona moto ni onso o total saka bato eza bo solo bo vérité pote eza esika moko eza sacré olandi total sabatu eza bo solo bo vérité ngapena na mona ka eglise total isu su cimetière yango mi balese siko eza sacré ngape na enani la kaba pasteur te mena lobaka o moli mo etalisa soki na moli signa mabepa na yo ifo na popola na loba po te nzamba lobi peut-être tant que zo loba batu pe bazo comprendre mutu musu pe moti milimbi ya bongwani mais ko lingate o jije mutu po te oyo yebi vina ete suko ngana jija ka te mena lobaka o moli mo etalisi na peso ka mo réponse mo ke yo ka pasteur liboso cher na yo na bandi million na kati na église o lobi moli mo nzambe zo talisa ngana kati église nanga a 10 personnes batele ma bape sanga $100 o lobi moli mo nzambe etalisi o combien 10 personnes mais batele mika 5 bapesi ka yo mo su liboso cher no lobi susu moli mo nzambe etalisi nga 5 wana baya na 50 batele mi 3 batika li combien deux. Si on a eu un sous pasteur, on a eu deux ans, on a eu deux ans dans l'église, on a eu un zambé, on a eu un zambé. On a eu un zambé. Mais on a eu un zambé, on a eu un zambé. Si on a eu un zambé, on a eu il faut que je tape, et ça que pasteur a eu un zambé, on a tantonné, il a cher. Puis a commis ça, il a marchandise, il a dépôt. Au total, ça a eu un zambé, solo a eu une vérité. Pour que je tape, on a eu un zambé, on a il faut avoir un zambé. Mende ni moli montali si mutu A et monani B. C'est que pasteur na bino azo tantonné li boso a chier. Yango siko ba serviteur a bongo fo misana bango bi mon empoisa. Ba na bango ba na ko comprendre que papa nanga aza serviteur a satana. Mama nanga pe aza serviteur a satana. Matondo ingeta. Mama Kitambala. En tout cas, lelo ezana ba délivrance ezo le kana katse betonga na evite sozo da peta ko talango. Ozo mona en fait misala ya nzambe ndenge komi kobeba na mboka Congo quelque part pe bino pe baza kwa kize bino mwa mingi ebele ba maman prophétesse pe ngami nsusu bana ndenge ngai so be ngo ngapo prophétesse ngapi nani nazama mbikudi mama mbikudi ebele bazo zikisa bana batu ba buji na mutu bazo zwa mafuta mbila ba tie na moto ba kalingi ba melisi mwana batu wazana kindoki mingi bino ba mama mbikudi bozo sala ngo mais tandis que mwana batu tamsu ba yana ndako boye azan dokite bokati mwana kovo tout ça ba mama mbikudi bokomi pe la système ka ba pasteur bazo sala bozo kwa kize bango mais bino pe bozaka na rawana tang no surtout natal saba na nzambe na lobi kindoki zate ki se zate ki se zali kasan zete muto obika pe kindoki pe zate pourquoi tokolo ba kindoki zate po kindoki za le roi code mutako beta code otiki se na mabe mabeti code acp nango po na butu na za ba avion na butu na za ba garde corps eh suko yo pasteur ako délivrer ndokité ah total sabato eza bo solo bo bi vérité pasteur ako ko délivrer ndokité ndokana kuta ko komisé même ata moi sinai to mbaye nai ah total sabato ka eza bo solo bo bi vérité suko yo yo pasteur peut-être au bicoli mwana bataza misala mabe au longolier to obando sandi se biluko e kuta lokuta e ama jiji pote makambo e kota ki na molimo e bi maka na molimo so ke quelque part au moni bakomo bimiso bilo na nzoto ba bimiso ngolo na li, na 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 libume kwei pasteur a tielo ka micro
neka yo tselinga boye ale mutwana milimo mabewana elo bana micro enakei nakei yo loba pasteur mutawo loba bilimo mabelo bekei nango me ya linga ka aloba nani nango zolo bakuna na kata nzota ser na eto ya frère nae nakei nazo ka nisu sute nga mutu nakanga nzota tangu mulai nga pasteur ola nzota na te loba yo nani tanga kombo o nga papa leki nae soit le papa leki te o nga noko o nga tata mwasi nae mutu na fana na ndako tangu mulai te bo panza ba foyer boto panza mabota ba ibele bazana ba homme de veya cause ba prophétie si combiné ba pasteur bozo panza nde mokili pote molimo mabe eza puissant nzamba za le tout puissant si molimo na nzambe eza capable ya kozi ki sa micro oyo batu bazaka kati église ba yo ka message nete pote otal saka batu eza bo solo bo epi vérité moi molimo na nzambe eko molimo satan na kutu tote kuta nzambe tote paka ya satan wana oyo tie micro na obwe oloba na kei na bana ndoto tang mulai yo bima na kata ndoto ngana zaki mari de nuit na ye na rumeta ah tout ti ko distrait bana nzambe ko sino makabona ngane na hotel melango po esa kate babini so ngolo na nzoto mengolo na mokili bavanda na potopoto siko na kata libumuno potopoto ezala ki ngolo ana vanda kata mulai ha na tunyo ki sobe ya bino awa Je suis un peu plus de temps. Ponctualité, respect, et puis bango, balou la rapide. Oh, 40 jours. Mais quand tu as 40, 45 jours, il va payer ça qui wana. Et puis, coquille, tu m'as dit que tu as bien une gagne. Azam Ndeli? Non. Yes, tu veux service. Pour ce moment. Mais, ma panicine, Azam Ndeli. Ok. Bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, Omonio, la Jive, Jive c'est un fils. Et pas y a José Baïla. Y a José Baïla. Ah, moto moui de l'homme, il y a mon dédé. Attends, c'est ton ganaïo. Moutou, on le voit, on va se trouver dans mon bif. Y a un gros Jive, c'est un fils. Et ça, caca, on a qui ça, ça. Déjà. Oh, Angola, Brazzaville, de Zouket, Kalamengite, Mokili Mabimba, Abino, aujourd'hui. Donc, à Longo, il y a un Makambo, il y a 40 jours, mais pour que moi, le contenu, il y a 6 mois. Papa, il y a un peu de temps, oh, ça va être un peu de temps. La mec, il y a un place, il y a série, il y a un peu de temps. Et ça, il y a José Baïla. Si mes services. Et ça coupe ta bango toujours. Frappe finale, frappe finale retour. T'inquiète, au. Tu es coupé en jeté. Ndeko moko au chotin de la message moko. Kaya y'a likambo yo lobi nzamba so lokum. Mendeko ana asambe la kana kimbangist. A benga te. Tandeko sa la kama bilo moko masine linga. Message yo atinde linga. O Natali. Sko kibo nzambe koye ko sa la bongo teto okangindoki. Il y a moi sito ya mobali au longo les bilama mutakala bobanjo tambusa yi hein bobanjo tambusa ndoki wana bobanjo tambusa bongo mutakala opo na nini papa mutalobaki menjo kate
l'église ya bangunza soko lati jipi na se il faut okangal souli pour talizita pour okoza na mutaki mpeve o tutuka sikoyo na bato bazaba lakisi na bato bazapenda bataki bonzambe wana obawa benga ka ya solo eso koko kangandoki na kati na église nao obande otambusa bango mutakala pe mwana wana lati botike na kaleso ya mwasi mebo katie lisu kaleso et ça le quoi bon taking zota qui bon maman abisso est-ce que zota est abattu est abo solo bon et vérité donc quand est-ce que maman qui t'emballe ne embarrasse pas pe batuana au bande occupé bani mais bakangula mana bango pour et ça le quoi malaria et ça le quoi libre mon passé et ça le quoi pe muta tout ani a besoin de solution ce qu'on batu faut appeler ça batu bien exemplaire à malam batu pour battre ça batu bon yé bibo solo au tiki moi na yam batu des jeunes garçons mwana mwasi moko mutakala ba misusu bolati siko ba maputa na ba kitambala pe na sina na otolo bandeni ne lembo pe ya o oh, nini ya nkamba me bo tangu sa siko mutu ana mutakala pa zandoki to tiko distrait ba telo ngapela ba kambe beba nango eh na ta za tetan je bo solo bo bi vérité eh beba nango penza kambe beba po moli mwanzambe za kuna te eh kuna pe baloba moli mwanzambe na ekokite tango na ekokite oui, eska na bino za lesa moli bisonyo so tu bana fubuki mbangu ifoto puye na ka na nkamba mais njoka te pe mama na pe baza na nkamba ba graba ntio eh tote seka bato eza boso bwe bi vérité comment fait-il mutu penda uti na nkamba bo yena nzela ba sala aksida na ba maya nkamba bato ba uta ke sika molimo santu tato te sa bato eza bo solo webi verite te ni bo se disturbino nga na lo bakango na tele mi lo kwa ye ya kimpa ye kutu ba tumba ke na mbanza nkongo ba ziba koni ba te ba tumbie hein su ko nga ipe ba tumba nga lo kwa ba tumba ka ye ya kimpa pe na lo ba verite o tika la bo solo te bo tieli nga ba masati yo sata mokili bo manga me na lo bi eza bo solo kambe beba po ko ko mona batu ba uta na kambe sika molimo santu ba zo ya me mutu ke baluki ba maya kamba ya 25 litres tikali me batu badai mais bino be ngo lien sain te totali sa batu to ko kumisa accident po accident mutaka na ngote eza eloko muta bimi akutani na ngo brisque mais ce ko tango muta uti sika molimo santu molimo na nzambe li fallait bisa ngo lobo voyager te po na moni mabeli boso totali sa batu eza bo solo bo bi vérité ingeta le lobo voyager te po mabeza li boso parce que ça sous les c'est to koti kuna tena pesi ka ba para hein na lobi ka na ba parabole ingeta matonto to ke e pa ywa pi lobi cimetière église eza et c'est quoi ça sacré ouais église ton dimi oui cimetière par rapport ya nini ingeta to ko kota ta bana na zambe yo ingeta neti biso penza il faut qu'on respecte milimo pote milimo wana pe ebundela biso bitumba eh ba yebisa ke bino alliance moko ezate na bato bazana bomo ina bato bazana kokufa ba na alliance moko te njoka te katu lokuta soko zongi kana ba église de Refei oyo ka babela le Dieu de Isaac Dieu de Jacob nzama Moïse pitié bazaba bato basala ke bikamo na Israël mais bazana bomo ite bakufa bodora ka bango bongo nga siko soki na beleli bankulu nanga na beli ki bonzambe na bobenga ngweza kinduki esika babungisa bino nzela na kata cimetière muto koiko matalikola tomba muninga te so senge milenvo te pardon te muto koiko matate pote zambe tu na biso nyonso pote yo likola mbetu na volala o matana basapatu te o la tape ba chaussette te o longo nyonso sa nini o mati yo to ba cimetière esika oza sacré pote na kata pa cimetière mwa sa zamba periode na ki bo mwa sa ko ke cimetière te na uti pe ko bimana mobali to soit disant mobali lelo batu ba ko okunda na bangonga pe na kota te so na koti yango bo munaka ke bakside salami bino bolobi mutu akufa ki yenda za makina makasa memina batu lokuta eza mutu wana o asala ki mabe yenda kei aza pe tota ko kota na cimetière yenda mutasa si baksida pe moi si wazana ba periode ya ki mobali ay pardon ba periode ya ki bo moi si akokota cimetière te yango zo mona lelo pote bakoko na biso akala bazalaki abaluki na simandaku abuki makasa ata mutakufa ka chebwa che inche et tota sa batuti mais bakoko na so babota na ba césarienne te mais lelo tokomo mona ba ka césarienne e uta na ba cause wana même na kati église na yo moi sa zana ki ba règle ko kota na kati église te amemi mpoka amemi pe botutu nyoso to bosala ki na mukola na nzamba yo ki te za kwa ya yo détour église mais ce qu'on passe ro lo bango ta ba ka za ba lié za condamnation kata pona nini l'église na ye ba jeune fille to ba mama ba cause le kanana ta na ta 50 personnes ye mukola na ko tsambo na magazin te ayo sa mino ka boya
to buka nyonso yango to ta saka bato eza bo solo bo yebi vérité pote ndoki ya vie ya mutu zaka yemuko voilà ingeta mwana mwasi ya kota te abimanga mwana mobali siko mobali wa abimanga na mwasi ya kota non te bango tu biso tu eza mabe ok ingeta siko mabe wana egemema nini na vie ya mutu inconvénient nini ge ya ya o basanga ni emema accident. Mais il y a des règles, il y a des gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire une césarienne. Ils ont été en train de se faire une césarienne. Ils ont été en train de se faire une césarienne. Ils ont été en train de se faire une L'autre fois, il y a des cimetières, Congo est bongaté, n'habite ceux d'aki yoben de Congo. Ingeta, matondo. Congo est bongaté pour conduire à ce qui pète. Na ba cimetière na biso ko soigner ngo ko pesa ngo propriété yango moni Congo na biso pe bonga il faut ba bongsana na ba cimetière matondo débuté cimetière gomeza ka ma propre te bon yoka to cheka cimetière gombe mena zongi ka siko muke to saki na province du Zaïre na soyo siko yo ba tubali to ko sala ni mpeza na cimetière mususu mena bourant ko wana cimetière pe zalaka mais cimetière ngo zalaka ya bato da ba teka moni bato da ba teka ma mapango ba tombo tika na moko moko mais biso to longwe to ko sala propriété peut-être m susu na lemba olandi tant to yo zonga milimu silika o ya quartier to zaraki po to kangamaki na bango ba lobi botiki biso na salité mais boko sa propriété na commune mususu wana ba bimena forme ni mutu aza na molimo awo mona bilembo wana. Mais bako bima boitende ba ko saka bino. Mais ba pesi message nga ko tumuna zwa kango message. Mais ba ebisi ngai mama ki tambala. Yo muto zui message wana banda suko ko kalmango. Eso tote sa batuza bo solo bo vérité. Suko na ba toto kana ki ko sala propriété li pesa tete to salimba mbango. Bango pe kuna ba stopé. O to tali sa. So to tali ba ba église et tondi 24 communes. Ba église et tondi. Mais tout mon arrêt, le coin à mon accord, mon mouquet, l'église à l'Iloba. Bango air moro bazakaba, les cani bazo combat, bango air moro beba sengi, les tabakena cimetière. Si comme église ignore, so basa l'ango. Gouverneur, asa l'ango. Poba mili, moana pe, ezana salité. Tomino bote mon propre bon de la paix, ma belle nabino. Mais mon tour bigan, la yebi papa, ten, la yebin de go, ten, au bon célé, cimetière, ni baba, ni baza te famille. Et panzambe moutaka, la paix moutasika zalate. Pour ce que tu as dit, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as papa papa tu as dit que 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 tu as dit normal. Tu as dit que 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 tu Lobiko et pas maman qui pavita maman qui tambala et surtout peba au bazaine ma comme songolo pakala problème mikanda problème ma maladie et problème aussi ya libala problème même la kichasa bande ko bazala mbasu maman qui tambala son rabiso pe sous la nini et puis numéro de téléphone na yo ta primé na tikilo miko maman ingeta matondo tota sakaba na nzambe oza boso bo bi vérité na pesika mbote na bana ngai nyonso ya mokini mobimba. Tobi otozana nya chukululu. Abi chukululu neza makambu. Tozo katula nyoso tu ya imbi. Hein? Mutozo totozana ba problème. Benga limero mama kitamba les afficher. Ozwa oza li solution ba problème na yozwa ma ezwa mungwa. Ozwa bi miangu ya tiko take longo na fumu kimbangu. Bato bazana ba maladie ba cancer, prostate, diabète, même sida. Po bomone bato ba témoigner ba ta sida o témoigner. Azapena ba bokal na ye azapena mikanda na ye atamboli 4 kweli susu me babi ke sidé zaté c'est que ba obazana ba problème ya force ya mikongo ba hémorroïde babi benga même maladie autolobité ezali émission babi to pesa tango na tango benga ka limera mama kitambala zwa mungu zwa mai ozwa ezali bimiangu ya mvuluzi kimbangu me bato bazapena ba problème ya mikanda ya ba mari de nuit to ana mai ya chukululu oyo mvuluzi kimbangu longona ba nkulu na ba mbasi obasi na kotali sabiso benga ka limera mama kitambala matondo webi ke mama kitambala akabona na miloka na luyimbu mamelelele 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 fumu kimbangu za danger
Mamelele, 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 balongi nyonso baza danger. Abeta makiponanga, afinga makiponanga. Kimbangu elelele, nganga na biso monene. Kimbangu elelele, nganga na biso monene. Yo, biso banana yo, pam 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 pam. Mamelele, mamelele. Mame lelele, balongi nyonso baza danger. O tata kota kota kwe tata tata zibula babon solo kwa babon solo. Babi papa kota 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 na quatre coins nyonso ya mukili. Zibula nyonso même na gouvernement zibula. Elongo na fumu kimbangu matondo. Bye. Papa nanga, moni sanga loboko na yo. Na yepa na yo, mo santo yo, moni sanga loboko na yo. Zamba lolo yo, azo sale, zamba lolo yo, azo sale. Azo sale ya na yepa na yo papa nanga moni sanga loboko na yo na yepa na yo mo santo yo moni sanga loboko na Azo sale, Zamakaba sangolue, Azo sale, Azo sale, Sale langa Yesu, Yesu, oh, Sale langa Yesu, Yesu. Alléluia. Yesu azana pour moi. Comme Baba na Jésus. Comme Baba. Tirobo. Yesu na mingi na tatu na Yesu. Baba na mingi na temunye sanga mbote ye. Nape na tatu na bon sambe na yo. Yesu abato. Yoka bo senga nanga zamba kabasa ye. Yoka shije nanga ye zamba mbote ye. Na yena papa sinanga ibo sabo zambene yo. Na yena kosanga nanga ibo sabo zambene yo. Salela nga Yesu, Yesu. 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 Mundela nga Yesu. Yesu, lokotanga yo, lokotanga
ensemble watenzelela watetishina watetishina ensemble watenzelela yeso yeso lesamu katanga lisa lesamu katanga lisa lesamu katanga lesamu katanga ye lesamu katanga lisa aleluya chilo chilo sokena soyemba Wope kisanga te, oye bite misika zaba loko tanga Una yemba buye Soki na koma kwa sambela sambela Wope kisanga te, oye bite misika zaba swanga Una sambela buye Soki na koma kwa bina bina Wope kisanga te, oye bite makambo zaba salenanga Una bina buye Sambela sobi nena Azan zaba busolo Oyo na sako yembela Yende zaba libela Sambe na so yembela Azan zaba bosolo Oyo na sako teya Yende zaba libela Lelele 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 Naningi mobalo yo Mobalo yo Naningi mobalo yo Yeso Azan zambe Ayoki mo senga nanga zamba kabasa ye Ayoki sije nanga ye zamba ndonda ye Nazalaka lokate ape singa lopango Natambolaka makolo Lilo na kumbi na motu kanga yo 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 Nazalaka kobalate Lilo ape singa libala ye Apambo linga yeso yeso Apambo linga yeso yeso Yesu apambo linga Chilobo Yesu ayo apambo linga Yesu aloko tinga Yesu tina Aloko tinga Azan zambe Yesu ayo aloko tinga Nalido beta mololo misika ezaliyo Beta mololo Wabiba fisi di profet Bana royaume de Dieu Bana centre de réveil Nous obligé Robina Kawa Pierre pour la bande de la yo et génial qui on est ensemble. La yes, le robot de Zoman de Zoman de Zoman. Ma paix ensemble, les awa puis ceux qui se passent au pambola. Dingana, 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 dingana. Le bakele, kele. Salangobi, salangobi, salangobi. Syndicat, syndicat. Que Dieu vous bénisse. Samba Pambo la Bino. Alléluia.